Par rapport à compréhension na ngai, na Wenge BCBG c'était Alain Mpela. De gouvernement. Otouche ete okóma te. Ya banda ovivre nde mona ba leader. C'est-à-dire moto ya luxe na ndenge moko babaventure te. Na maison mère ezalaki Ferre Gola. Nayebi te soki ocomprendre. Oui, je comprends. Chef d'orchestre. Donc ye mpe ayaki na ndenge moko boye na Quartier Latin mpe. Fally Ipupa wana départ ya basamba nani bafali baya Fally mpe bakomotya ye. Savane azalaki, mais toloba badépart ya basavane parce que Savane mpe azalaki ngomba. Fally Ipupa ye otikala ndeti tête d'affiche kote wana ya moko parce que moyen barivaliser Alain Mpela peut-être na Ferre ezalaki te, po Alain Mpela azalaki level ya likolo. Alain Mpela, sa façon de vivre, ndenge na ye otyai na Ferre te à l'époque. Fally mpe akose rivaliser na Alain Mpela te, donc écart eza. Ferre Gola nde asala bavita na yima succès carton plein. Peut-être okoyeba nzembo, mais modèle esalela succès okozala na mwa badifficulté oyeba yango. Nga sikoyo nayebi nde nzembo wana esala succès. À l'époque, Fally n'était pas Fally oyo bato bayebaka. Fally mpe de sa part asalaka éternellement, mais Ferre azalaka déjà, hein, Ferre anatambola na Mercedes 600 so nabosani 300. 300. 300. Fally wana Fally makolo. Ouais. Voilà. Ferre da akenda ya poto, Fally na akenda ya poto. Ah, vraiment bon. Werrason abengisa Jacob Devar. Oyebi Jacob Devar, président ya Kasala, leader na bango, c'est-à-dire featuring. Na featuring wana baosala na Jacob Devar oyo aza star mpe koleka Wera. Mais Wera ayebisa balacoste, ayebisa bevolontaire, ayebisa behéritier na nzembo wana: "Simba molema, touche, touche, touche." Yango wana vraiment. Aye Quartier Latin pour ne pas tokota na badétail. Fally Ipupa ana motu moko ya Ferre Gola basola na ye. Bango baopesa biso motivation ya biso tolongwa. Ntango mpe alati eloko na orchestre. Azali. Ah. Azali. Bango bapesi biso motivation tolongwa babisika toza, tosala mpe bacarrière. Naye aye a toumela te, totika te. Eza place guerre osi guerre esali. Ebandaki. Esali. Na kati ya Quartier Latin na guerre moto ayebisaka ke Fally adomina Ferre. Ferre azalaka toujours au top na baconcert privilégié. Eza mpena ke na ye obeti osiko na kati ya Fally na bino, mais Fally pupaka na kati na ye eza pharmacie. Nga aloba vérité na be bato botala biso, est-ce bosupporte bacoup? Baolanda biso. Kati na ye na prise ezalaki pharmacien na nga na yo okoboya, okotelemela nga, mais toyebi makambo pharmacie esala na mo biso tutu banda omona Fally Ipupa na Werrason banda kosola te. Bato ebele ya mosusu bayebi yango te. Tala bango na Stade de France, Nuit africaine. Nde balobaki abima apesa mpe mbote te. Esalema bongo te, lokwa lisolo te. Bavideo Nuit africaine eleka, eleka na TV5 andirect. Donc so artiste oyo abeti, oyo atelemi asolo, donc bongo Wera atelema boye. Nani, Benji moto abanda pose baquestion entre Benji Mokobe, ye moto ajoua lokwa journaliste. Fally aya apesa Mokobe u Benji mbote. Wera atelemi wana, aleki namona bato wana to banda obanga ye. Nga aloba Fally Ipupa aza Werrason ya Werrason ya vrai. Makambo Fally asalaka akopi yango mpa Wera. Est ce que Wera, il y a des moments oyo apréféré nakosa na makambo aza mesure asala? Ocomprendre nga place wana? Wera déjà azalaka en mesure ya obenga Shagi alongwe na États-Unis aye ntina Congo, mais bayemba na Wera te. Qu'est-ce qui a fait que bayemba na Afini. Ah? Afini abeti. Manque à gagner na ye mpe star na mpe star na Peu importe succès ya Wera, Shagi. Azalaki star koleka Wera. Moni bona na 2009. Eh, totya bona nde parce que décembre 2009. Ya mpenza so oleki a Patrikake nalukiluki na miso bolingo namoni yo te. Oleki a yango, oleki na bango yango, oleki na bango yango, oleki na bango yango. Bon, Ferre Gola mpenza sikoyo azwi makambo na maboko. Boîte noire tokokende na bango likolo. Message fort Ferre Gola mpenza. Nzoka mwana mai wana mpe azalaki mpe kaka kobomba makambo ne moko azalaka nango bayana na ye bagrenade na ye banini. Werrason était à mesure. Abengisi Shaggy. Shaggy alongwe banda États-Unis. Aye na ndako ya Wera. Alie na ndako ya Wera. Werrason abengisa papa na Michael. Voilà. Michael Jackson, le donc, musicien le plus grand star de tous les temps. Okay. La planète Terre. Tozalaka na deux stars, ye bango lelo. Ezalaki David Beckham na Michael Jackson. Les deux stars planétaires lelo koma Lionel Messi na Michael Jackson mazala lisusu te. Yo ozwi obengisi papa na ye, oye na papa neti awa. Alie pe mata photo na Michael. Kofale osala nini? Ayo concrétiser ba projet ya Wera. Aza concret ya ba projet ya Wera. C'est-à-dire Wera azalaki na idée ayemba na Youssoufa. Ayembani mpe na Youssoufa ntango Youssoufa aka mwa boye. Ngai na ye nayembi na ye moma aza Youssoufa. Ok. Namoni tokapana a. Wera, yo mona Wera na Kerilson te. Na palais ya Kerilson. Drummer, Kakol abeta drum, drummer ya Kerilson asengi Kakol te alongwa na caisse claire mpo ya beta nzembo wana. Nzembo wana ekenda. Bato baya te, obanda bango mabe. Obanda bango mabe. Invitation lokola ardoise. Mais avec Given, ba invitation en bois. Neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu. Grand menuisier. Ba invitation en carton na ba fololo nango jardin d'Eden. Invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te. Atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given! Vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça. On n'aime pas le pays comme ça. Fidèle internaute, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous allez suivre votre présentatrice Awa Chiba sous business class de la presse congolaise. Je dis merci na grand pote Kolo Abati na Kangala Bino apesa biso vraiment souffre de vie. Poto revoir poto kutana mokolo malelo. Merci na ye, merci na grand pote général manager tonton Clovis Pimpa ya mama Doris Fipa et pourquoi pas l'âge du stade. Joyeux Noël à tout le monde, joyeux Noël na mabonné na biso nyonso. Toujours rappeler bino ke tolingaka bino bozala na esengo parce que Congo esengo ezali chaîne moko ya bato malamu, ezali chaîne moko oyo tolingaka kotia kimia, tobombelaka bino ba actualité te et boyede biso bandeko, bosabonner juste massivement, bokomisa biso na 30K. Tokomi na posa ya 30K avant nga na fête anniversaire na nga le 3 mars. Na fêter 30K na biso ya chaîne et puis nazo célébrer anniversaire na nga et ça la biso vraiment bien. Je te salue toi qui est derrière la caméra, Arnold Matumona. Et mesdames et messieurs, je ne suis pas sur cette plateau, je suis accompagnée avec plaisir et Mokumoussou de la presse. Tokosala na ye lokola co-animation, tokolakisa grandeur ya ba artiste musicien na biso ya mboka Congo. Et puis oyo pe oza na posa tolobela yo, ko hésiter te, en tout cas faut komelaka biso na ba commentaire, tokosala biso bien, tokoyeba nini tokosala mpona bino. Et na pesi mbote yo moto oza na nsima ya caméra, osalanga plaisir ofungolanga mobimba mpona kotisa Clégie Zeissa, Mokumoussou de la presse, déjà dans Kati. Clégie Zeissa, je te salue affectueusement. Ils ont quoi animation, hein? Ouais, à un moment, toi aussi, tu fais, voilà. Et c'est un peu tout va dans tout solo là, Voilà. par rapport à d'abord non bah joyeux Noël, bah nous surtout bah t'as la biso bah Voilà, joyeux Noël, joyeux Noël, bah, tu bah, vois. bonne surtout à Congo c'est joyeux Noël là, na général manager Clovis Pimpa, na maman Doris, joyeux Noël, na bato to ba soutenir nga près ou de loin. Joyeux Noël. Et voilà, joyeux Noël aussi à toi, Junior Okabe, depuis Paris, un grand manager, je te salue, je te souhaite un joyeux Noël à toi, à toute la famille oyo oza na bango depuis Paris. Et voilà, Clésis Zeiso, nayebi te nga na banda koposer question na nga to yo mutu obanda? Okobanda, nga na korepose. Donc toza mpena ah, tosolola do bato baotala biso bacomprendre ke eza ko animation. Voilà. Clésis Zeiso, mokombo de la presse. Lelo oyo tozali bongo na cinquième génération. Voilà, cinquième génération oyo eza bongo na baartiste musicien ebele. Mais s'il faut être clair, toloba vérité, tozo on dirait na mwa deux têtes. Toza na Ferre, toza na Fally. C'est-à-dire monene ya Ferre Gola, monene ya Fally. Par là, lelo il faut tomeka mpe kosolola yango bayimboka bato balandaka biso, mpo biso mpe toza bajournaliste, tozwaka mpenza baidentité na bango, tozwaka mpena source. Lelo il faut tobimisa mpena grandeur na bango. E tokobanda nanu na Fally et puis tokokota na Ferre Gola. Na identité ou comment na Na baidentité na bango, na bavie privée na bango mpe na bamusique oyo bazobeta par rapport ya bango mibale nde baza baicone ya cinquième. Différence ya Fally na Ferre. Na Ferre. Voilà. Ok, différence ya Fally na Ferre, soki bwana mposa peut-être napesa yango to naloba yango wana nga, est ce que bandeko baotala biso bakosupporte bacoup? Non, mais eza nango likambo ya coup te, mais eza juste tolingi tolakisa grandeur na bacoup, c'est-à-dire bosenga napesa différence na bango mibale. Ferre aza na bapoint fort, Fally mpe na bapoint fort. Ferre aza na bapoint faible, Fally mpe na bapoint faible. Entre les deux fans de deux orchestres, bakosupporte bacoup, parce que bato batalaka biso balingaka mingi tobeta ya malamu mpona baartiste na bango. Bien sûr. Tosolola kaka ya malamu mpona baartiste na bango. So olobi place moko artiste azalaka faible, ah yeah, bataxe yo mutu moko boye. Donc nalobi, est ce que bafan oyo baotala biso, nayebi ke baoloba sikoyo te, mais bopermettre nga toloba parti pour, parti contre, de part et d'autre. Tu vas voir que omoni yana bamosusu mpe bakonyonga. Et puis ngai oyo naosola, naosola selon tête na ngai et puis baanalyse na ngai. Naosola selon nde motu na ngai réflexion na oyo namonaka, yango naoloba. Artiste Ferre Gola nde nauti oloba, aza na baparti fort, Fally Ipupa aza na baparti fort, tout comme bango mibale baa na baparti faible. Sikoyo bato balingaka toloba baparti fort, ok, baa sikoyo na baparti faible. Bayimboka, bandeko nyonso bokolanda biso lelo, bokopesa biso vraiment temps. Si il faut toloba vérité, il faut tovivre na vérité. Lelo tokoloba na faible na grand, grandeur ya baartiste na biso, s'il vous plaît. Na bandi nanu baparti faible ya Ferre Gola. Après nakota na baparti faible ya Fally Ipupa, avant ke natanga naloba baparti fort na bango. L'artiste Ferre Gola, un grand artiste, grand chanteur. Ferre Gola nde asala bavita na Imana. Succès carton plein, peut-être okoyeba nzembo, mais modèle esalela succès, okozala na mwa badifficulté oyeba yango. Nga sikoyo nayebi nde nzembo wana esala succès. À l'époque, Fally n'était pas Fally oyo bato bayebaka. Fally mpe de sa part asalaka éternellement, mais Ferre azalaka déjà, hein, sera natambola na Mercedes 600, so nabosani te, 300. 300. 300. Eh, À Fally cette Ipupa époque wana makolo. Fally makolo. Ouais. Voilà. Ferre da akenda ya poto, Fally na akenda ya poto te. Mais kifere awa nde esalaki Fally atteindre moto na olinga nazala rival ni, il faut que je travaille, il faut si que je je bosse. Comprends mieux, c'était Fally nde aluka kokoma rival ya Ferre. Te, déjà ndenge ekendaka, déjà ndenge ekendaka, Quartier Latin, Wenge, Quartier Latin baosala butu moko. À l'époque, c'était comment? Par rapport à compréhension na ngai, na Wenge BCBG, c'était Alain Mpela des gouvernements. Otouche ete okóma te. Ya banda ovivre nde mona baleader, c'est-à-dire moto alix na ndenge moko babaventure te. Na Maison Mère, ezalaki Ferre Gola. Nayebi te soki ocomprendre. Oui, je comprends. Chef d'orchestre. Donc ye mpe ayaki na ndenge moko boye na Quartier Latin mpe. Fally Ipupa wana départ ya basamba nani bafali baya. Fally mpe bakomotya ye Savane azalaki. Mais toloba badépart ya basavane, parce que Savane mpe azalaki ngomba. Fally Ipupa ye otikala ndeti tête d'affiche. Côté wana ya mwa boye, parce que moyen barivaliser Alain Mpela peut-être na Ferre ezalaki te, po Alain Mpela azalaki level ya likolo. Alain Mpela, sa façon de vivre, ndenge na ye, otyai na Ferre te à l'époque. Fally mpe akose rivaliser na Alain Mpela te. Donc écart eza Twakulenda de gouvernement, chef de gouvernement. Donc leader alataka na ndenge na ye, mpe alataka na ndenge na ye. Balokwa de leader avant ji bamata, baannonsaka arrivé Alain Mpela. Donc Alain Mpela amataka nano mo nde omona orchestre mpena baannonce, baannonce chef d'orchestre Alain Mpela. So amati, JB mpe bango annonce arrivé na ye, amati, bande kobengi de gouvernement connu star, chef d'orchestre, chef du gouvernement. Donc guerre fallait ezala kaka na ngambo ya Quartier Latin, côté bachef d'orchestre. Il fallait azalaki na mwasi wana, toboya yango te. Ferre Gola était déjà Ferre Gola. Mais Ferre, Fally Ipupa. Là, tu parles de côté grand sur Ferre Gola. Ouais. Ada na tie Ferre, ada Ferre. Malgré ya lelo te, bazalaki da Azalaki déjà Ferre. Sikoyo Fally aa na se. Fally en réalité aza genre ya bato oyo nga funa kóma lowa motu. Je travaille, je vais bosser bien. Tomoni mpena ke non, Fally éternellement. Ah, affaire abimisaka soki pas alakelele, alakelele, je crois babetaka Victime d'amour. Blandi Mputu, Victime d'amour. Nga nakoki lisusu te die bafali bayoya na Efakata ou Affaire d'état, ayaka na kokoko, moni mpena ke terrain seni. Etondi. Ekomi otondi. Oyo aye, oyo aye. Oyo aye, oyo aye, moni mpena ke équilibre ye. Ke kokoko epesa mpena bale merveille ke oyo Victime d'amour epesaka te. Déjà epesa Fally avance yoya mpena sikoyo vers Ferre, basala makambo yango bien. Et puis de son côté, Koffi Olomide bekatiaka baoyemba ngo na Fally. Gloire na succès sa nini eya. Bien que Ferre Gola pas azali na kana ya Ferre Gola, mondire bazalaki na travail ndenge moko te. Mais fort ofali abandaki koluka fourni, Ferre déjà azalaki abandi amonake naza. Ok, Fally azolongwa awa, oya oya po base rivaliser bien. Les marquis eyaka, les marquis ye Ferre Gola bakesa makambo na bango, carton plein na ngambo na bango. Fally atikali lisusu. Ouais, Fally atikali lisusu. Les marquis ndenge esimbaki te, pour ne pas nakota na badétail, Ferre ayo ya Quartier Latin. Guerre epusani. Ya lokola bonda obunda bamosusu na Maluku, bamosusu na Mbinza. Esali ke guerre epusani, ekoti na ndako moko, ekomi na Quartier Latin. Donc toyokóma na les marquis. BaFerre Gola bazalaka nominé na Kora et puis bazwaka mpe Kora, so nabosani te. Si, bazwa. Donc succès fou. Miracle. Bill Clinton afongoli première page. BaFerre daa ba 100 kilo ebetama partout. Wana baFally Ipupa baa na baQuartier Latin, écart epusani lisusu. Ferre ye moko na ndenge makambo na bango ekendelaki nde konistaka aloba na ndenge azunguluke. Aye Quartier Latin, pour ne pas tokota na badétail, Fally Ipupa ana motu moko ya Ferre Gola, basola na ye. Ah, bango baopesa biso motivation ya biso tolongwa. Ntango mpe azati lelo kaka na orchestre. Azali. Ah. Azali. Bango bapesi biso motivation tolongwa babisika toza, tosala mpe bacarrière. Na ye aye a towumela te, totika bino. Eza place guerre oyo, guerre esali. Ebandaki. Esali pembeni. Na kati ya Quartier Latin, na guerre, motu moko to ayebisaka ke Fally adomina Ferre. Ferre azalaka toujours au top na baconcert privilégié. Eza mpena ke na yo bete sikoyo na kati ya palais na bino. Mais Fally Pupaka na kati na ye eza pharmacie. Nga aloba vérité na be, bato botala biso, est-ce basupporte? Sur baolanda biso. Kati na ye na prise nde ezalaki pharmacien. Na nga na yo okoboya, okotelemela nga, mais toyebi makambo pharmacie esala na mboka. Toyebi makambo pharmacie esala na mboka awa. Ferre Gola atie incertitude, Fally atie pharmacien. C'était prévu atie associé. Nayebaka na landa ye mpe na biso Paulin Mukendi. Grand charisme. Eh, aoyemba liputa associé pharmacien. Abi bato bapona nzembo moko aotya na danger de mort. Ok. Entre temps aoprépare disque na ye. Eza ntango alinga atika sikoyo noko ye mpe azwa bazele mosusu. Ok. Parce que quand ça fallait ezala so esimbi te aye maison mère. Kasi ya Fally Ipupa eyaka bongo. So esimbi te droit chemin maison mère. O comprendre? Ya sikoyo danger de mort ntango ebimi tondire eh, droit chemin bima liboso aya konista. Ok, bomesana ya mo mpe totuni boye eh. Donc eza kaka à peu près banzela moko ntango succès ya droit chemin ebandi. Koffi Olomide abimisa abimisa danger de mort, abimisa na clip ya pharmacien, double succès. Aosala succès na kati ya orchestre ya Koffi, aosala succès ye moko personnel libanda. Donc ekomi mpena ke so oleki a nazeli zemi motema découragé o Pierrot Leblanc. Ah eh soki boye liputa ebeta ye moko. C'est-à-dire double succès. Ferre Gola yo comprendre que mwana mai akomi kozwa ba pas d'avance. Ok. Ferre Gola sala sens interdit na 3 mois, si pas 3 mois kozala ba 4 mois. Po Ferre Gola alongwa quartier latin eza bato basengela ye mpena ke te fo boboma moto omoni eh, moyen te tika pecho akende parce que asinya contrat 2 ans. Asalaka une année Koffi alalaka wana mais na makambo Fally asali faut tika ye mokili eloba tika akende abimisa sens interdit. Ezalaka na niveau ya management moko te na droit chemin. Droit chemin ezalaka daa no beau musique banini Frère Gola na général Dabira. Ok. Toyebi makambo droit chemin esala. Mais ba biberon pe eh mais ba biberon pe beta ba tobandaki na ye na bolingo asti bolingo héritier scram koto oyo Fally Ipupa droit chemin biso tu toyebi ba résultat nde ezalaka. Fally azwaki neti mwa ba pas d'avance et na vision na ye oyo ye azalaka nango déjà. Ngai nayaka koyoka somo ya Ferre Gola naoloba no vrai. Ezalaka na qui est derrière toi. Eza omoni soki bwana guerre na moninga. Omoni so otie mutu mosapi na lisu. Ya pena côté Ferre Gola atia Fally mosapi na lisu yo olakisa nini? Ok. Wana na solo pembe. Fally abimisi Arsenal carton ata abeti Zenith. Oyo azoya boye Ferre Gola abimisi qui est derrière toi. Qui est derrière toi? Nakenda oluka te koyoka ngo so place nini naoleka na nzela nazalaka na mama ya biso na mère na biso pena. Ok. Souvent mère na biso ezalaka cléchi toke tikanga. Ko nayoka zazu epa na biso moto nyonso ayebi koza yanga na bino garçon asali bato nini nzembo moko mystique nde rap nde rumba nde eloko moko boye disque wana nayebi toutes les chansons du début tout comme à la fin. Ok. Ba qualité clip management nango likolo lobbying nango likolo. Eza côté guerre ya Fally na Ferre epusanaka lisusu déjà depuis série ba qui est derrière toi eza po ba JB na ba Wera bazalaka nani en vogue. Yango wana omoni bakoma lokwa lelo te mais eza da moment oyo Ferre Gola azwaka bazele. Ferre Gola yo beta tokende na bango likolo tuka tuka wana ntango Bercy aye. Ok. Moni bona na 2009. Eh, totia bona nde parce que décembre 2009. Ya pena so oleki ah papi kake. Naluki-luki yo na miso ya bolingo, namoni yo te. Oleki a yango, oleki na baro yango, oleki na baro yango, oleki na baro yango. Bon, Ferre Gola mpenza sikoyo azwi makambo na maboko. Boîte noire tokokende na bango likolo. Message fort, Ferre Gola mpenza. Nzoka mwana mai wana mpe azalaki mpe kaka kobomba makambo ne mobo azalaka nango bayana na ye, ba grenade na ye, banini. Abwaka nzembo no nani? Ah. Oyo moto ozalaki obenga mama, lelo mama bongwani akomi vraiment, tala petite oyo mama mama ndoki ya vie na ngai eza yo chéri, alinga kotikela baninga tante. Abwaka plan wana, biso tu toyebi makambo nini nzembo wana esala. Yo nde oyebi makambo nini nzembo? Te, nga naosolola na nga pembe. Ntango naoloba kaka baavantage ya Fally te, kaka baavantage ya Ferre Gola te. Na expliquer mpena oyo nga na comprena na bango mibale, bamo assassin, bapenepene, baoxygène ebimi. Ferre Gola oyo oya na epasa bambe bambe epasa bambe, disque wana boîte noire, biso tu toyebi nde ekendaki déjà en égalité, bazala na même pied d'égalité. Naoloba par rapport ya réflexion na nga. Ndeko wana ayozwa mwa baavantage mpo ani mpona recherche, c'est-à-dire quoi? Alingi à l'époque Fally mpo batanga bino osala disque moko international, naosala aller retour. Omoni Power, kombo nango ezalaka aller, Tokos 1 kombo nango ezalaka retour, abenga yango album ouvert. Anosala disque moko boye ezala kombo nango eza deux disques, deux albums, aller retour. Aller eza Power oyo to oyo abimisa bandoki. Tokos 1 oyo liboso, yango nde elingi ezala retour. Sikoyo po alakisa bato makambo nini osala na retour, abwaka single nango moko, apesa bato forme ya makambo osala na disque retour. Abwaka single ya Suite Life, abanda oleka mpe na te. Bomoni makambo nasali na Suite Life, eza disque na ngai na bi naosala album ouvert, eza déjà forme ya makambo na ngai na osalela yango wana. Mais peut-être dans ce cas, ndeko na biso Ferre Gola, il parlait de la rumba, ye mpena fo rumba. Fally Ipupa, selon ye, amonaki ke fo afongola bahorizon mosusu na monde musical na ye. Na kointerdire ye te, akenda na makambo na ye. Abeti Tokos 1, biso toyebi makambo esala kote suka, biso tu toyebi. Ferre Gola toujours silence. Fally Ipupa abeti lisusu babiloko mosusu, basingle, banini. Ferre Gola azala ayobeta Qu'est-ce que j'avais dit. Qu'est-ce que j'avais dit ezala na bajugement. Tala nsima, zonga moto, yango wana nayebi te so na se trompe. Qu'est-ce que j'avais dit eza bajugement, rumba pire, malgré mwa babiloko mosusu ebakisamaka na baboîte donc abeta bafeaturing na badre, ezalaka déjà mpo nango, ezalaka ouverture ya afongola mpe bahorizon mosusu na bandenge ya mikili. Mais Wenge eyaka nde mona baquartier latin te. Wenge eza so JB to Wera avanda na kiti orange, JB avanda na kiti orange te. JB fo vanda na kiti ya bleu, po so avanda na kiti orange, ebamba ye, esopa ye. Baa na esprit ndenge moko te. Nde da Fally abandaki kotya makolo na bapied oyo te, nga na osala boye. Ferre Gola, c'est du Wenge, voilà. Garder biso toza rumba, todéfendre rumba, c'est comme ça nde Wenge ekenda. Na nde bamakambo na bango ekendela na nde tokomi lelo. So na bino bando détailler sikoyo faiblesse na baforce. Fally déjà azala UPA, balimbisanga mpona langage, azala déjà UPA na 2006, abeti featuring na ba KMS Mambweni. Nayebi te so bato bayebi nzembo wana na 2006 et 2006 ou 2005, badeboul bindi ba bango nyonso tu wana abetana Mambweni oyo baomema mabende banini clip wana aza nao na Quartier Latin. Omona ke vision oyo eza makambo oyo alinga, abeti pweka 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 bangle mo boye, lokuta boye, ayembaka boye na Afrique du Sud. Omona, oui, omona déjà ke mokili na ye alingaka akangama na ba UPA, alingaka azala na ba UPA. Eza da makambo Fally osala lelo, eza makambo arrivant. Il faut tosolola pembe, il faut tosolola réalité ya makambo arriva. Fally abeta badisques, comprendre? Fally abeta badisques, ake azwi babenji, ayembisi bango, azwa jeune moko boye, Christ, omoni danger. Or Christ aza na likambo te na mokili oyo. Fally alakisa biso neti kaya moko ya danger, banini, ayembisa bango mwa dake. Vision ezalaki akangama na banoko wana. Ferre Gola mpe abanda kodefendre kaka bapapa Lutumba, biso rumba odemba muna moto azala na coin na ye. À un moment de la vie, so si lelo on parle de Koffi Olomide, c'est parce que Koffi Olomide ase mélange na barythme, na bagenre nyonso to musique wana. Soki tokomi na niveau ya bapembe, faiblesse ya motu na motu, Koffi Olomide soki aza lelo Koffi Olomide, mpo bato ya Koffi Olo, bagénération ya Koffi Olomide ebele lelo baza te. Wera na jeu waka génération moko te na Koffi Olomide. Koffi azalaka déjà, bango baye, mais abanda banda si lelo aza en actualité. Omona beti featuring na Rinka. Koffi Olomide, omona abeti featuring na Gaz Fabilous. Donc azokota na bamusique nyonso, azoya na bamusique tout mpo ase rajeunir, azala toujours. Alors que na ngambo ya JB ezalaka apetwana asali. Fally Ipupa oyo toloba lelo, Fally Ipupa, Fally Ipupa asenga JB featuring na Droit Chemin, voire même na Arsenal du Belle Mélodie. Papa chéri ayebisi omondo bandela makambo yo moko, bundaka yo moko, elongo nanga ekokotana te. Teke esa nemo nobanda isesawa. Zwa mutata yango oyo, continue bamakambo na yo. Nakateli yo quand même ka mwana. Ok, mais epesa mazuwa te na ndenge bapale kuna? Epesa zuwa nde nini? Mutu to ayebi ke moto asoutenir Fally Ipupa mingi na carrière nde na bavie, c'est JB Mpiana. Alors à cette point là napesi napesi raison na maloba ya nani alobaki, abi eza nani, comment dirais-je, ti Abraham azolia mbongo ya Fally, nda okeba po toseka arécupérer mbongo ya papa. Mais biso tutu banda omona Fally Ipupa na Werrason banda kosola te. Bato ebele ya mosusu bayebi yango te. Tala bango na Stade de France, Nuit africaine. Nde balobaki abima, apesa mpe mbote te. Esalema bongo te, lokwa lisolo te, bavideo Nuit africaine eleka, eleka na TV5 en direct. Donc so artiste oyo abeti, oyo atelemi aosolo, donc bongo Wera atelema boye, nani, Benji moto abanda pose baquestion entre Benji Mokobe, ye moto ajoua lokwa journaliste. Fally aya apesa Mokobe ou Benji mbote, Wera atelemi wana, aleki tout le monde, namona ngo. Bapanga te, mazalaka na JB baanniversaire, no omona JB aza wana. Eloko oyo epanza bango mibale eza fréquentation. Ntango Fally Ipupa azongeli Koffi Olomide, JB Mpiana amona yango faux. Pour lui eza lokola trahison. Aloba yango mpe na émission Boduga, abi ngai na petit na nga tokowela eloko te, sauf que toza na problème ya bafréquentation. JB akomokangama na Ferre, ya komokangama na Koffi. Na Koffi, ok. Elelo oyo ngai apesaka na nga JB raison. Poso apesaka espace, oyebi. Napesaka JB raison. Mbangu. Napesaka JB raison. Lelo Fally na Koffi baza wapi? Teke mabe eza moto wana. Nde relation na bango mibale esala nini? Ebeba. Mais biso tu toyebi ndenge JB azala na Fally Ipupa. Sikoyo Ferre Gola défendre que la rumba. Un moment Fally touche ya rumba, ekima, asala mélange pene ya bamusique mpo na musique na ye, parce que il aime trop de wesh, ye alinga hein? Ba genre ba musique wana. Omoni te ke lelo mpe bayi mboka bakóma koréclamer parce que ye Fally atikala mpe na mwana moke wana? Sisa Ferre Gola adefendaka rumba. Ferre apena odemba, donc c'est-à-dire rumba, oyoki nzembo moko boye lokwa double to obi mpena nzembo oyo moto ayembi rambo. Donc Ferre apena bongo. Sikoyo na kozala bongo ya Ferre Gola, esungi mpe Ferre Gola te. La wana ntango toye na mambo ya faiblesse, tala lelo baFerre na baFally, il faut bamata lisusu de plus en plus. Omoni makambo oyo baFally baosala lelo na baFerre, ya makambo oyo baJB na baWerra Fally basala. Toti koloba lokola ke baFerre na baFally bakóma lokola baJB na baWerra te, tokosa baoleka. Non, mais tant que âge na bango eza nanu. Baoleka bango. Il faut mpe basala oyo eleki. Omoni makambo Fally osala, Wera asala yango, mais Wera asala yango ndambo. Bato baotala nga, bato Wenge basupporte nga na wana. Yo toloba ndambo, peut-être c'était par rapport ya internet mosusu ebimaki te, bavérité mosusu ezalaki okoma na lelo internet eye. Zelanga nasilisa, tosolelo moko. Werrason azala na niveau ya kosala bafeaturing na bato nyonso to tomona Fally otambola na bango danger, mais pour moi, je me dis, abanda kopréférer nakosa. Akosa na ye. Akosa nini? Po bato wana tobanda obanga ye. Nga alobaka Fally Ipupa aza Werrason ya vrai. Makambo Fally asalaka, akopi yango mpa Wera. Parce que Wera, il y a des moments oyo apréféré nakosa na makambo aza mesure asala. Ocomprendre nga place wana? Wera déjà azalaka en mesure ya obenga Shagi, alongwe na États-Unis, aye ntina Congo, mais bayemba na Wera te. Qu'est-ce qui a fait ke bayemba na Wera te? 12 afini. Ah? Afini, abeti 12. Manque à gagner nani? Ye mpe star nga mpe star na miso na Wera osala succès na ye. Peu importe succès ya Wera, Shagi azalaki star koleka Wera. Te, na lelo totyango manque. Na lelo te. Non, mais Clémy, to se comprendre, to se comprendre. Lelo nde toza boyebi ke nga mpe na basere na nga baobeta succès, baosala succès na baTV wana. Si il faut toloba bien, il faut naluka bango mpe nasali na bango émission, natambola na bango, mais nga mpe naotya peke. Topesa exemple. Osalaki mpe petit mokonfi nga alinga. Te, kipe petit mokonfi esimba te. Yoyebi petit nao nalinga kozwa te. So oza mposa barespecte yo na vie, bunda yake yo moko, oza eloko te sans appui. Te, mais lelo internet ekoma otambola esika bajournaliste baza, bango wana omona bango. Te, wana. Ta mosusu mpe tobi tozala bien, ta mosusu ezaka journaliste mo bo abudaka pena bokobude, c'est trop dire. En tout cas, sur internet, veuillez m'excuser, mais ta mosusu na se méfie pena na bajournaliste ebele. Nga mona vanda nanga chez biso esika bango baza sikoyo, yango nalobi. Omoni lelo ebela bajournaliste na bainternet baozala bapire petit ya basere wana. Po poani poani ayebi ke sere wana opesa relation. Relation nini? Bango mo basere wana bana barelation na biso wana, bango mo basere wana bana barelation na banani? Yebisanga moto akendaka na ndako afaci nani? Bato wana tolo. Ebele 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 batie. Bakendaka nzela nani? Bakenda. Namoni bapage ya bayaya na ebele. Kasi yo mpo kotya ye. Noti batiala basala bona. Nani oyo bayambaki sans audience pa Faci? Bamonana te. Nani oyo akendaka na ndako ya Macron na bato wana? Relation wana banani? Okutani na jomo, boyebani na Kabeli, yo na okutana moto akabela yango te. Non, mais toloba vérité. Naa na mposa nakota na nga peut-être na badetail wana te. Werrason était à mesure, abengisi Shagi. Shagi alongwe banda États-Unis, aye na ndako ya Wera, alie na ndako ya Wera, me bayemba te. Werrason abengisa papa na Michael. Voilà. Michael Jackson, le donc, musicien le plus grand star de tous les temps ya planète Terre. Tozalaka na deux stars, ye bango lelo ezalaki David Beckham na Michael Jackson, les deux stars planétaires. Lelo ekoma Lionel Messi na Michael Jackson, mazalaka lisusu te. Yo ozwi Obengisi papa na ye, oye na papa neti awa, alie mpe, mata foto na Michael bokanga. Aïe, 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 aïe. Ah. Ozo comprendre? Vraiment. Nabi Fally aza continuité ya Wera. Eh. Jacob de Vary. Bobetani featuring akota na clip te. Puis na featuring wana oyembisa ba Lacoste héritier. Tala. Aïe, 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 c'est trop fort, mesdames et messieurs. Comprenons-nous, animation, elle est vraiment bon. Werrason. Voilà. Abengisa Jacob Deva. Oyebi Jacob Deva? Président ya Kassav. Ok. Leader na bango. C'est-à-dire featuring. Na featuring wana basana Jacob Deva. Waza star pe koleka Wera. Mais Wera ayembisa ba Lacoste. Ayembisa be Bolontin, ayembisa be Héritier. Na nzembo wana. Simba molema touché, touché, touché. Yango wana. Ok. Voilà. Werrason déjà. Ayembisa ba Yusufa. Oh, suka na wana. Oh, suka wana namoni tosuka awa, mesdames et messieurs, tokabwana parce que moto aprésenta de la moto aprésenta Gims na 2008, c'était Werrason. Mais attends, papa ezalaki normal. Oh là là. Ko Fally osala nini? Ayo concrétiser baprojet ya Wera. Aza concret ya baprojet ya Wera, c'est-à-dire Wera azalaki na idée oyemba na Yusufa, ayembani mpe na Yusufa. Ntango Yusufa aka mwa boye, ngai na ye nayembi ne moma aza Yusufa. Ok, namoni tokabana ah. Wera, yo mona Wera na Kerilson te? Namona. Na palais ya Kerilson, drummer Kakol aobeta drum. Drummer ya Kerilson asengi Kakol te alongwa na caisse claire mpo ya beta nzembo wana. Nzembo wana ekenda. Bayimboka bakotika biso bacommentaire. Sikoyo Kerilson wana, naoloba te ke Fally aleki Wera, naoloba ke Fally aza continuité ya Wera. Soki Fally aza ko Kerilson, Fally obeta concert, Kerilson aye, Fally amati na podium, avandi na baffle na nsima, aofina telefone. J'ai des images, aofina telefone. À un moment Fally aloba to wana Kerilson, atelemisi Kerilson, star ya osakana te, plus que Fally fois 10. Et puis Fally alobaka baa na featuring na ye daa bayemba esila, azelaka nde maison production nde ebimisango. Voilà, mesdames et messieurs, nous nayi na makambo ebele. Je compte vraiment. Sikoyo omoni kote Ferre Gola, ouais. Bayimboka soki basepeli, bacomprendre nga te. Tobandelelema. Omoni nde monde ekendele, monde ekende mpena ndenge ekende. Lokuta mabe wana apesaki exemple Koffi Olomide aza ti lelo Koffi parce que ase mélange na bamusique tout oyo ese présente liboso. Merci beaucoup, président. Ndenge moko mpe Ferre Gola, l'artiste, en tant que grand chanteur, en tant que biso bato toyokaka ye, il doit s'actualiser. Azalaka na actualité. Babi te ke aza na actualité te, as'actualiser na makambo ekutana nde liboso na ye. Mwana mokolo Ferre Gola acomprendre mpena ke Ferre Gola ye mana singila nzembo mo boyebi e ba angelu to ndeni oka nzembo nde nasingila te okango te. Toyoka. Nakanga matoi na manso balobaka mpo na yo. Toyoka. Bolingo na biso ebebaka ntango kobaka te. Papa, bosignale biso tokita, namoni. Donc, c'est-à-dire akoki kose mélanger na bagenre nyonso tu ya musique oyo peut-être ye moko otya babarrière, aperce. Omonake mwa retard ya moke, nga na oloba selon nga, oyo peut-être papa Hervé aozwa eza mpo aza kaka nga na arumba. Moni mokolo oya na ye deja, bagims na basololaka, asolana na badaju na bayusufa, aza ne mpe na star danger, akutanaka na bango. Mokolo akotani kaka na monde na bango, featuring moko na banyama wana nyonso, banyama te me banyama na sens ya baguerrier, niati babilo moko na bango. Yo opesanga raison. Bapapa misusu mpe bolela pourquoi kotina makambo wana. Et voilà, mesdames et messieurs, osepelaki na co-animation na biso et komela biso na bacommentaire ici, il faut to continuer émission oyo, co-animation oyo, et abonnez juste massivement et biso komisa biso na 30.